Tusamba. Ensambu za Mfumu wetu Yesu Kristo, yezola kwa Nzambi wa siditu, ye untu ya mwanda velela, bika kalanga yetu tuka kwa yele mvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki na mateyi na biso, Tata Pasteur nde ateyaki biso. Abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki, tobomba, tosalela mpo na mokolo wana tobika. Bakoko na biso bamonaka mpasi, ntina ezalaki mpo na nini? Lisumu ya Adam Eve. Nzambe alobi awa bosali boye, bozwi etumbu. Tumbu apesaki biso mpe tokokufa. Tumbu napesi bino tina bana na bakoko na bino na bana bakoko na bino bakobota. Kasi na 4e génération nakorécupere bino. Banda ntango wana bakoko bazalaki na mpasi ya koleka. Na ntango ya Noe eye komonana bana misato, Kam, Sem et Jafet. Bana misato wana, mwana liboso moto mwindo. Na mwana wana mpe ntango abebisaki asengaka tata na ye etumbu ya mibale. Bana mibale wana bazalaki na bango na mpasi mingi te oyo batikalaki. Me mwana liboso mpasi alakaki ye te na yo kolela nsima ya bandeko na yo. Alors mpasi wana ewumeli kino bokonzi ekendaki na Jacob. Bana Isaac. Mpona nini lokola Adam et Eve basengaka bolimbisi te, makambo wana ye kokontinue kino tokotaki bowumbu na Egypte. Nkolo Yesu aye kobotama. Kobotama Nkolo Yesu, Nkolo atikaki kobota te. Tozwi chance bakanisa ya loposo mwindo. Ndenge Tata Nzambe alobaki ete na 4e génération nde akorécupere bino. Nkolo ateyi, ateyi, ateyi. Ntango na ye kokende ekoki kufa. Ye alobi nakei, kasi nsima na nga mosusu aza koya. Oyo etikali ye nde akosala. Koya bamindele na mokili na biso baye kotala Afrique, batali makambo nyonso. Toyebaki Nzambe te. Nzambe toyebaki ye, me Nkolo Yesu toyebaka ye te. Mpo Nkolo alobi ete kende, bokende mokili mobimba, bokende koteya liloba na ngai. Na ntango wana bamindele bayaki biso likambo wana toyebaki yango te. Na 1706 mama Kimpavita botamaki. Ntango bamindele baye koteya biso, ntango wana nde mama Kimpavita azalaki na liloba. Balobi na roi boyamba bango te. Biso pe toza na Nzambe na biso Kimbangu. Sikoyo na likambo ya Nkolo Yesu na Kimbangu ememeli biso makambo. Kimpa Vita. Lisano. Guerre. Kimpa lisano. Vita guerre. Baye koboma ye po atangaki nkombo ya Kimbangu. Ye alobi ata bobomi ngai akoya. To makanisi ezongi na Nkolo Yesu ke na nsima na ngai mosusu azali koya. Ye nde Molimo Santu. Toyebi bien ke ti lelo oyo bato balukaka Molimo Santu nani aye te. Mangomba mosusu okoyoka ete tozelaka kokita ya Molimo Santu. Na biso toyebi ke si aya. Alors yango oyo epesaka trouble epai ya bato. Aye na ntango nini? Ya quatrième generation. Oyo mokili eningani sikoyo. Tolanda likambo ndenge yango ezali. Nzambe alobi nako recuperer bino na quatrième generation. Et lelo quatrième generation yango oyo bilembo bitumba eza kosila te partout. Guerre na guerre. Mayi maza kotonda partout. Mbula ebeti mboka nyonso eke na mayi. Mabele ezali koningana. Famille famille boyokani ezali te, koswana, kobendana. Nyonso na bilembo ke Nzambe alingi a recuperer bana na ye oyo basalaka na solo. Lelo toza ko fete parce que Mama Kimpa Vita ntango alobi na 706 1887 le 12 septembre Papa Kimbangu abotami. Fete ya mokolo ya lelo. Maloba ya Nzambe elekaka te. Biso balobi totonga kaka Yelusalemi. Maintenant yango tozotonga Yelusalemi. Biso nyonso toye mpo na Yelusalemi. Fongola motema. Tozalaka bato te. Melo Nzambe akaniseli biso likambo na ye ekomi na maboko na biso. Eponi mutu te. Mundele mutu mwindu, Yaluselemi yango oyo tozali kotonga. Oyo ezali ntango ya Tata Molimo Santu. Fongola motema. Sala misala na ye. Volonte ezala mingi pamba te Nzambe akaniseli biso. Bongo tokotala oyo ekoya nsima. Ba papa balobi bolingo, mibeko mpe misala yango nde ekolongisa biso. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Mwanda velela munkumbu tata velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwana velela.